Coucou, bonsoir. Je vous salue partout où vous êtes. Vraiment, je vous salue. Bonsoir, Nabino. Bonjour, bisika bazab na bonjour. Vraiment, na ye lisusu liboso na bino. Soy bo moninga na ye la mama kimia. Nazanga problème te. Nazanga problème te, mais problème pe ya ko soana te, mes problèmes à édifier peuple congolais. Na bisa bino bande konanga mabezo kuta. Mabe ezokota na communauté na biso. Communauté na biso soni ezali susu te. Mawa ezali susu te. Mama azosala mwana na mabe. Mwana azosala mama mabe. Tokosuka wapi na Congo ya boye. Soni sesili na biso ba mama. Ezopona ekolo te. Ezaki na ekolo moko nde to badoye ba bango baza mafu il peut faire ça. Ça va hein? Ça passe. Mais bekolo mususu ezaki na luzito. Même ba oya luzito na biso soni. So bomoninga na ekolo baboseke vraiment eza ya koinda. Ya koinda ndeko nanga. Bo like, bo partager. Bo partager parce que eza histoire à passer. Ya soni. Na ebite na ko qualifier histoire oyo ndenge nini. Histoire nanga eza nini? Ya mama moko abotaki bana ne 4 hein. Aboti bana 4. Bazaki bien na bana na ye. Azaki na libala kitoko. Na ebite biso basi hein. Ba pesi mobali ya pauvre, oluki riche. Ozui riche oluki muto musala. Ozui muto musala, okopina muto musala oluki PDG. Na ebite satisfaction na mbondo ezate. Satisfaction na mondo ezate. Mekani. Satisfaction moko na mondo ezate. Sanga mai. Satisfaction na mondo ezate boli pisanga na osenga mai po na posa nki ko tia mai na ngai. Satisfaction na monde ezate. Opesi riche eloko akolinga akomata pauvre. Opesi pauvre aluzoluka. Envie eza na kati na biso. Siko envie wana ekomi komema batu na nzela pe ya mabe. Mama azalaki na ndako ya libala azalaki bien makasi. Na iso bien makasi. Vacances soka lobi ekepoto akendaka. Soki vacances azana kina. Soki vacances alinga kendo wapi akei. Aboya ne kosala, aboya ne commerce. Abi mobali azana nyoso na kosala ngo pourquoi na luka nini. Mobali azaki mabebali oyo ka basala na gouvernement. Merci. Oh, excusez. Mais il va pas na gouvernement. Et ça, il mon question mbali aux États-Unis et président des États-Unis il pas qui. Ce qui a qui wapi il pas qui. Vraiment, ça qui bien zanga que l'autre côté. Elle était sa famille. Azaki bien la famille mbali nae. Na yaye moko bazaka bien makasi. Oyo baloba ta confier mko ayembaka aux ministres onuki aux président onuki domestique nde wana mama na sala mama na azaki chauffeur na tambisaka et pour toi yemo ka tambisaka soki papa ke mission akoke une semaine 2 semaines akoke une semaine ce président azana voyage mususu akei basaki na voyage Kili, gauche, droite. Vraiment, Ezaki passe. Maman, on a Zaki tout le temps. Papa, Zaki tout le temps en mouvement. Maman, tika nandako. Azi chauffeur. Oh, na lemi nanga okumba motoka. Chauffeur à memanga. Ole azata chauffeur kaya papa, sa ubi komeli na ye. Azi ma chauffeur, wana uyo baba tendance. Chauffeur assise en classe. Musala kande izaka musala izate na yokola mutu katana kumbaka po na lukata mwa musala alubi ina luka musala atana debris akamna mobile na ba copine nanga pe azala bien vraiment tango azu musala pa mama wana yoka bikambo somo likambo somo
Maman bakum kotambola na jeune garçon et toke muzando baki toke vraiment garçon banoto ça anoto sa papa banoto sa maman banoto sa na bana ayibike aye musala amana bino ko futo bien maman na banoto sa 50 baofanda mama iko tomber amoureuse ya jeune garçon tambo a tombé amoureuse ya jeune garçon abandi ko accélérer garçon soko bimina ngate okomona soko bimi garçon moni mama mbongo ezaona balobaki sa 50 bakabilaki 200 ya boya ofele mafanda na kaka boya ofele asali nini aséduire mama bakumkubima na jeune garçon kobima mama changer soki papa yaki pakete nakokini na wapi ba voyage akom osko ko bude papa so disons que na ba voyage mingi otika kangai bona akom ko bude papa akina ba voyage na kini wapi nakosa papa pe akipakate alobi mama nazo sala bopo to vivre soki natiki musalo unakokende wapi bien wabandona kangana bana ngakande na bokola kabana yalobi kasi leki nangazani na bofanda kanaye banini azuya bingani leki so diza leki abimaka azonga karita wana siko a dégager po voix ezala libre fina ya kuma déjà na 17 ans première fina sous ça na 15 ans abota kabala mibale na kubota ngai te kubota za boy papa per monike nana deba nanga sana sifi tangu akomi na 15 te aiko azaki na msusi ya 5 ans te ma belle famille koluba ndai ko bakisa moko aboti garçon papa bano bengeka mon fils mon cadet fils ni qui héritier oyebi ka héritier mwana mobali na ye héritier ma bazaki bien même bana ne bazaki bien afana na mama basaka babulingo na bango libanda akomosa so mobali akei na butu tango bana balali akopele na sentinelle akotisi chauffeur eu vi sua chauffeur que la caca que fica bala bala mama bonu eu ele que jeune fille ba YouTube boy como que baby só ba famille ba causerie exate como na bana basaba kangamila bango na chambre mama kotoyo ausa makambo na e kotoyo omona tango bana ba kiliba kotisi papa onani chauffeur na chambre akufana les enfants venez on va prier moi aussi je vais m'enfermer dans ma chambre je vais aller causer avec votre papa. Bana va trouver mon normal et puis elle dit que personne n'entre dans ma chambre. Je vous dis, j'ai déjà rangé ma chambre, que personne n'entre. Bana va aussi nous avons notre chambre. Azena nda kwa mnene mona chambre. Mais il y a mis balena mi satinde bazai chambre moko. Oya mukula azena chambre nae. Bon oya mkia bando banga kwa azola na grande sœur nae. Parce que chambre ya belle sœur nae abingana ke soit dizaza azonga rita aola sabana na mabe mobali na bi problème izati afanda po mobali ayibi na kipaka famille nga bien atazongi akozana société mama mobali jeune garçon na kumkolala na azui good chef akom kotindo mona zo bude amoyebi ke eloko moko tubimaka nango tubiso nyoso to betela kango tolo mobali soit commence à comme bouder mobali. Son mobali on va partir quand je ne pars pas. Pourquoi il part ta fille? Moi je ne pars pas, je ne sors pas. Maman rechange oh tu fais trop de voyages elle lui ngaka de mutu ya tre ya côté na bino na ya côté nanga. Soki lelo natiki musala na landi oyayo na luka musala fixe. Est-ce que nous avons musala kitoko ndenge nazo zo boye mama patiente. Yes quoi so sepela na ete so sepela te ko aso sembla que azo sepela na ye na makambo mobali ne azo sala nzoka se azwa ki na ego azui gu mama azui gu
Maman Zigou, Akumikaka, Mouké sur une balade. Oui, chérie, je dois aller au marché. Et chauffeur qui est kanga. Ah. Et bon, chauffeur encore l'osite au pays. L'osite pas, papa. Moi, chauffeur paye à Katiki. Kaka boy. Mais comment la seule papa sur le banane, aux hommes à moi, kilo, mon boy. Donc, je vais aller faire des courses. Papa donne l'argent, il n'y a plus de provisions. Bon, boy. Alors, ok, abîmé, qui sont babilo, qu'on dit que, parce qu'il s'est nani, le chauffeur, qu'on a zongi, n'enda. Et si que papa, comment on a changement. Aïe, comme ça, moi, c'est naïf. Aïe, c'est nous, moi. Oh, t'as pas remarqué que ta maman a changé. Oh, nous aussi, hein. Parce que chaque soir, on entre dans la chambre, on priait ensemble dans la chambre, mais elle ne veut même pas qu'on entre dans la chambre. Elle ne veut même pas. Si on entre là-bas, elle se fâche, je ne sais pas. Qu'est-ce qui se passe dans sa tête? Ah, peut-être que ce sont mes voyages. Papa, il y a nini. Il y a que bacha et nanou. A expliqué kaka. Pour passer le protocole, a expliqué que moi maquillé comme une la place n'est bacha moto susu ye aller banana na voyage pour permettre banozala mais bon c'est pelanaï parce que c'est un beau travailleur à chaque fois babano tchaye kaka na liste ya bato okende ndai ko singa chef na komba solo bien chef aboya ki pété à comprendre ye abinga pe na zo problème wana yango ndo monaka emo na kotinda binonga na tikali emo na ke kabo et ça et déstabiliser pe couple chef faut comprendre parce qu'il peut accoter un problème mais moi c'est n'est pas qu'à été si koyo papa a comme ko fana na ndako akena musala zonge akena musala malgré tout ça maman comme indifférente oh ce que le chauffeur comme ko boudé je me suis chauffeur bé non chauffeur non chauffeur madame tu ne peux pas me donner tes ordres et est-ce que c'est madame qui te paye? C'est moi qui te paye. Alors comment tu peux me répondre comme ça? Chauffeur a répondre mon bal ma bé. Donc moi na liboso sa tiba. Abimaka ke toilette akutani na monsieur chauffeur na couloir. Ça m'a akutani na monsieur chauffeur na couloir. Atuni qu'est-ce que tu fais ici? Oh non, tu ne sais pas qui passe na senga ki maman là. Ah tu dors où? Oh non, je dors dans la chambre de tantine. Alors comment tu sais que c'est la chambre de tantine? Oh non, c'est maman qui m'a présenté. Jeune fille à côté de la chambre, mais il s'impité. Na boutou aiko kengi la garçon dans la chambre à côté. Tango à côté faut que la chambre mon était. À côté de la cuisine, quand c'est que banzala à côté que Nicolas à côté. À côté dans le salon à côté, mais qu'est-ce qui se passe? Ami ka fonga chambre maman bango et kangami. Squat ya matoi bo ayo ki bazo solo la biambo. Lelo na kolala te, na kolala na couloir. A su course na a tena couloir parce qu'il y a qui peut fille à papa. Il y a mis balade qui fille à maman. Ne Sophie à papa vraiment le bingai il faut na yeba nini ezolikana na chauffeur na maman. Azumus na lali. Ce que ton maman a abîmé à mon élevé. Eh, toi, qu'est-ce que tu fais ici, elle maman? Dans ma chambre, il fait chaud. Mais il y a la climatiseur, elle dit non, ça ne fonctionne pas. Maman, elle dit, ah bon? Prenez le côté de la chambre là-bas, il y a banaté, soit tu vas visiter. Tant maman, zolo banaye, a douce, la maman, wou, dans la chambre. À côté, papa, na calbar. Attends-toi. Tu m'avais dit que les transports étaient difficiles. Et maman t'a donné la place dans la chambre de tante. Alors qu'est-ce que tu fais ici? Oh non, alors non. C'est le côté que la bilamba, elle y a qui passé. Mais je te trouve en slip. Maman a bien dit les amène-moi mon téléphone. Les gars me met le téléphone avec tu ne vas pas bouger. A filmer na maman a filmer garçon na sous-vêtement na beto maman va dire na robe de nuit qui ndaki pas souba a filmer maman ne tango solo ba confier na deux téléphones a tindi qui mange vite fait et ça qu'il y a pas seconde a tindi qui le téléphone na mususu maman boto le téléphone a effacer apandi ko gango yo lingo bomelanga libala le maman yo moko mi bomeli libala na mbetu ya papa.
babandi discussion na maman na ye comme bango mibale pe babando yokana te babando yokana comme mère et fille mais azaki na lisusu na bolingo bazaki nango pa papa na ye eza bolingo azaki nango na maman te parce que papa sepelaka mingi na bana na ye mais maman elle était mafou elle pensait que à elle ce qu'elle bimi il faut y maquillage il faut boyer moi ba jeune fille ba comme kokola oyebi ke jeune fille so comme kokola quand même ata ya mingi te ke amona maman pesa nga moi 10 francs ça fait du bien siko maman pesa te ka papa siko atindikaki na téléphone mosusu maman boto le téléphone na effacé chauffeur alati bilamba akei chauffeur akei nakanda soki ye aza na kurse alobi na koketika yo te soki aliki na koketika yo te oza impoli abi yo osali mabe oyekola na mbeto ya papa na nga soki azaki beau père j'allais comprendre mais mon père esimba te papa kipaki na ye te papa esi mosi alobi abi je ne voyage pas mais tokozala na mosala moko président bakoya tokotravaille jusqu'à tard je pense kaka wana place bakozala biso pe tokolala na hôtel kuna je reviens demain presque je reviens demain vers 12h 13h parce que nakokende lisusu tokotravaille bakolibile biso na ba 13h équipe mosusu ekoti papa ake mosala na mutu na yebi ke ndenge basalaka 13h bakozonga mama tema bilenge kota bilenge siko akoma na 100 fois afungola compte na ye afungola mobile compte na ye leso yebi ka ba régime na bisa bambongo ko ba argent facile papa nazaki na argent facile kozwa nani ko papa tango ye ba isi bango bi tembo travail ki mingi bozonga équipe msusu ekoyana à partir à 10h mama pongeli ki mama baloba koyiba ikozala mukolo moko kaka bakokanga yo mama lala abosala ke balamukaka nakamwambula ka boyebi kamwambula nakabeti na mwa fraîcheur mama likani na pongi papa sa nini aye papa koti sentinelle abandi kobanga patrouille oyebi se biso tokoya ero alobi ngala koma koyebi so ngai na koya bo ayebi mutu aza kola bi ngala yebi saki ero koya moi pe signalé exact akoti bana pe baparese bana bato mosala bamilale mutu na chambre papa ya koti pupu ivu na chambre akuta mama na chauffeur wana action soki bafilmaki yango na biso elingaki etekama makasi mama ndenge papa ye akotaki elingaki etekama makasi papa akoti alobaki ata ite akoti ayesi bango ka bonjour papa azwi alongoli sapatu azwi kilote na ye na polo ayaki na chambre oyo ezaki petite sana ya balolala comme atravaillaki mingi il était fatigué apesi bango bonjour atuni bango ata ite akoti na chambre alali ntango asilisi kolala chauffeur atelemi akimi ntango akimi mama pe abandi kokanga biloko na ye azokende papa bondeli ozokende wapi abi nazokende abi papa babandi lelo te nde mwana bimi papa babandi lelo te tala video yango oyo nalobaki na koyebiso metema oyo papa lebese que vous êtes des complices comme maman azokanga biloko na bino na maman vous devez quitter ma maison papa alobi nalingi takomona mwana moko te je vais rester seulement avec le petit papa alobaki ka calme boy azwi maman na kokanga ndakei akandi biloko
alandi jeune garçon na epa na bango alobi e libala nangai kofi mpo na yo nga na yo mosinti na mokaba garçon mpe alingaki mwasi yango alobi problème eza te tokende bakomi kofanda place moko mama bandokende azwi mbongo na ye alobi balinga na nga bakende bachine nga mpe nakende vraiment batravaille na garçon wana babandi na bango mpe kotravaille papa mpe asalaka na ye mosala na ye abalaki te azwika petit sœur na ye bapeti sœur na ye baye kofanda wana papa boya bana basi catégoriquement parce que bana basi bayebaki batikaki koyebisa ye te leki na ye mwasi afandi na ndako petite sœur na mama na yaya bakei grande sœur na mama ekokokisa 18 ezaki bitumba mikolo nyonso garçon na ntango amoni batravaille na mwasi batravaille vraiment abombaka ake abali mwasi mosusu abali mwasi kaka oyo yaye wana afiance ye abali ye basali pilo lilo mama azo bazoya koyebisa bato basi basilisi kolatisa na baalliance ntango mama azoya na zemi abi mobali na ngai zemi oyo alobi na bala yo alobi na bala oyo bafishaki awa na commune oyaki ntango nazotia bafoto na Facebook ozalaki wapi oyo banoyebisanga petite sœur ezaki ya koyinda mobali aboyi mama ntango aboyi mama bandi kofanda na ayebisi mwana alobi omoni komi yo confirmaki papa noki tobanda kala ozwi bavideo na kosivange mwana alobi tu vas s'évanger yani aki ya mwa wa papa alobi na yo na kosivange pa na yo okosentir okoyeba alobi mama nasali alobi na kosivange pa papa na yo nani papa na soki abanda otika ngai te ngai na trompe ye te ngai na souffrir na ye ngai nasali boyo akokaki kolimbisa ngai ye alobi mama bêtise veo biso nyonso tokei sikoyo ngai na yo problème nini mama asombaka asalaka mayele asombaka mwa kiteni na lupango abongisaka atiaka balocataire apa alongoli balocataire banofandana abi yo nakosi évangile mwana banoyeba évangile nsi kozala nini bandeko kindoki eza na mokili oyo kindoki omoni moto apumbwaka te bino kokanisa kindoki eza te moto abimi apumbwa moto abimi non kosala moninga mpe mabe eza mpe kindoki kokosela moto eloko eza mpe kindoki koyina ndeko nao eza mpe kindoki kindoki eza na forme mabe bokanisa te kindoki eza kokefina non mama bombela mwana kanda mwana signalaka papa mais alobi papa yo salaka je mama pardon kotika papa tikala kaka na mwasi na eka normal comme mwasi akomaka kocomplike ye pa profite ka na complication ya mwasi mais mwana azalaki asafundi mama na ye mais mwana mpe asilikila papa alobi eloko nayebisa yo mais yo ozi obenganinga na mama ye mpe aboya papa nde na motema moko papa luka bango bazonga ya boya abi omoni ka ndenge oboya ngai boyanga ka ndenge eza wana ezo pasi na mawa jeune fille aye kosisa diplôme na ye amoni ke difficulté na papa na mama alobi non je me décide il faut na bala jeune fille aye kozwa mobali na ye siko bazaki bien libanda vraiment bafani na garçon na mingi mpe azwi diplôme akokisi 18 ans anotanga mpe na école ya bien bakomi bazovivre kana garçon aye kokokisa 19 ans bazalaka na garçon ntango azokende jusqu'au 20e année garçon mpe asisi classe nzambe asungi ye mpe asisi université asungi ye azwi mosala mbala moko ntango azwi mosala mbala moko alobi na mosala baisi fo abala bamoko asideside abala copine na ye ayebisi copine ifo na ye pa mama ifo na ye komona mama yalobi bon ça va babango asa amidisciplina abanomema mobali epa na bango te mobali abanoya rarement mpenza mobali abanoya rarement
Mais sikoyo tango mobali se décidé à bala mwasi akomukoya na ndako soki aye na ndako ngambo soki alingi aservir ayo bino mpe bana basi baye mikolo boyebi koservir mibali te okomonaki azwi mai aservir bokilo na ye alozwa mbongo oyo kende osomba biloko mama me biloko eza na congela te wana te kende osombele biloko nasalele vite fait bino ba jeune fille boye kolamba tango jeune fille akokende akomi kotante mobali omona première fois mobali aboyaki deuxième fois mama mbamba neti ngianduki ndoki jeune fille amoni sikoyo soki mobali na ye mama atindeke musika na kofinga eke ayebi mosala te ayebi eloko te bino ba jeune fille ya mikolo oyo boyebi kolingela mibali te ye alobi mama nasali na mobali na nga 3 aza yango oyo toza ensemble sikoyo yo obanda oloba ngake nga nayebi mobali te elingi eloba nini lakisanga kasi mpo nga nayeba nde nini bafandaka na mobali nzoko mama bimaka na mwana bato na mobali ya mwana na ye abia se venger ko mwana na ye abomela ye libala ye mpe mobali nyonso mwana na ye akozwa si saja kotelekisi akokota ayebisi yo omona libala nange kufa ngano tokoza baselibatere nde boya milobelaka kaka na chambre nga mwana na ngai abomela nga libala ifale aya kokangela kagangela nga linga natika abomeli nga libala epa mobali na nga ya kobala te oyebiki asala tu ayekobima na mobali ya mwana na ye babimi première fois deuxième fois amona mobali sikoyo akomi soki aye akomi kosinterese na mama plus que mwana mwana chérie yo yebi koyamba mobali te tikanga solola natieli mobali ya lese bolingi bobalana mobali fille ekomi kosili komona sundoli bango akei na chambre sango sundoli bango leki alobaka na ye te leki soki akoti classe na classe akozwaka baleki mama na bango balosala balosepela na bango te akozwa bango na chambre azotangisa bango ye mpe azotanga bafandika na chambre ye mpe grande yake akoti na chambre asilikimi omona mama lambeli ye oyo tobima bakobima na mama kozonga si ameli magasin komi ka garçon na tout le magasin ya mama papa komi koya konegocie azwa bana na ye bana mpe baboyi babi papa grande fille alobi nde oboyanga nga mpe na koboya mama azosa buzoba na ye yo ozoya kobala ngai oya korekipere nga na kokende te après po esalaki 2 ans papa ayaka bango te nayebisa bino eza somo eza histoire vrai nalingai nabanda na genèse mpo tosukisanga wana apocalypse garçon wana mama azalaki asi aboti nano na chauffeur garçon wana mpo eza bamama babala trop jeune na mobali na ye babalana babotaki mpe trop jeune abalaki na 18 ans 19 baboti mama azalaki na 38 ans mwana na ye ntango akuse ba 19 ans edimi mama azalaki ye mpe na ba 38 azalaki nano jeune garçon azalaki na 30 ans azwa sente su mama mwasi na ye ntango kaka mwana ayoki mama na ye aza na zemizemi anani bino boyeba okipe mibali te yanga mobali wana tunelobi mobali omonika ya mwana ya ngai mama nasali yo nini alongwa kuna bino basi boza babolole tala ye wana ye paske amoni tanza sepa na ngai tala bolobi mama mobali na bima na ye nini kaka mama na ngai oyebike bakomi kofana na garçon wana garçon aye kose décide yo nalingi nabala akebala mama famille tuni famille bakipaki na bango te balobi yo mobali na mwana na babimaki na bango te mwana mibombaki bongo so mobali alingi ngai komi atiki moto azoliesa bino bokosani mwana aloba bakokole tika kaka yo kaka zuwa tika ye nano mama mpe yapi vivre anaposa kovivre aza naposa kovivre na mobali na nga asilika azengi po akepa papa na ye asala nini papa na ye ntango ayoki boyikanda papa na ye kobondela ye ayekozwa ye papa na bango mpe ake abali mwasi mosusu azongi ake ezwa jeune fille na ye azongi na ye na ndako basi réconcilier mama tika na mwana na 30 ans aboti mwana liboso mongol ntango aboti mobali mongol wana
bafandi. Aiko zose misusu. Aboti ndundu. Bandundu basikize ngai ezandingi abotaki. Ayago J'ai solvé. Comme problème ni. Ya misa tu susa iko zwa mongol. Fame mbali babiri kamwezawa. Mobali siku mtia zaki a fait clip. On dirait bali zaki ya kondesa. Elika ki dosia zo mona nyoso na te mama. Iko za nini? Ebo tasu na boti tesa na bana basabana na ngati babi. Oh, ubuku mona tekeza chipao. Iko za nani nanchibabo o mama o bimana mwana pendant 2 ans. Oyo kozwa mama obali lisusu obotisi non ekosala mate babandi kolobela etika so c'est comme si balatisaki voile moko mwindu amona te mama baikosala nini famille mama komba ya garçon ba priaka oyiba kote ya garçon na prière grand frère naye azaki pasteur aboya kokina libalana Blesso ba prière ko basala 1 mois toute la famille. Garçon la kana mama wana na mbeto tutu. Mama. Nasani na mbeto. Otunanga iso tusoboti na bala misatu. Abingana yo soboti bala misatu. Abingia ne pasteur. Azolela ya la comprendre na mbeto na mama ya fiancé na. Ambo, vous faites 6 ans. Vous faites 6 ans. Oya kulobo la nambito mama na bastera gangika gloire à Dieu. Yeka ka epanangai. Ba moka bengi famille abi. Oya yake panzambe azonga maboko pambate. Nzambe afuti biso. Mwana la mokila pongi. Alala ki pongi moko profond. Ala mukina pongi nini babi mwana bengi ngalobi a comprendre talani na mbeto na fiancé na mama fiancé nae tuko mama na asimba kesi alobi ngala ko détruire vie mwana ngai po afunda kangai mwana penza tema azaki blessé décès papa na bango atinda bango na poto bakina na bango toa bakina poto abi anaboyi libala na nga sika ekota problème azwi koko na bango comme papa na ya kufaki azwi koko na mama na ye azwi na leki na mwasi wa boko li bango na bango nyoso 5 atindi bango na États-Unis abi boke fanda kuna bake fanda na bango na États-Unis ya tikali awa na mwasi na ya sika mama tikali na ndako aseboti abote ina chauffeur mwana moko aiko bota mongole na ndundu na ba de mongole ne bandundu ne mama sali boy famille mobile babi bana na basimana bana bisote commerce na Chine moyenne ni na kokini Chine neso bana lelo maladi lobi maladi lelo maladi lobi maladi neso bana bakoti hôpital bango so misato banyokoli mama kokadi susu kokende shinte boutique sanini ekwei mama zaki lolendo aye konzuluka eko salabala tangu boutique nyoso esili akweya komi par terre bana bazaka lelo maladi lobi maladi lelo maladi donc azui faillite peut-être teki bilonyo so remettre magasin mwana liboso oya botena mwana mobali mwana nae akufi alele une semaine après o mususu mongole mususu akufi atika na mwana ndundu na wana bafandi mondundu abandi pe lelo maladi lobi maladi yepa iko sanini aiko kufa tangu mama na tikali ata $5 te atikali ata na $5 te et puis tangu bazo kufa mobala betali ngai te eso bakufi bango nyoso misato atikala na maboko kana mwana ya chauffeur kuna libinga pe mwana nanga kufana na mizete ngalo kwa kozo mwana na ngai
abandi mena zai kubutu le mwana abi mwana nga kofana note mama zuli boma amoni le 3 ya liboso ba botola ayi kubota ba kokate koto nzambe azubendi bisatu soki ezaki bisimbi soki ezaki bana normal na oya zaki etikene na mubuka garso mama botoli akena bana garso papa botoli akena mwana naye nesanyo kwa maki famille pe elingaka boite so bamoni na pasi basundoli yo mais zaki motema makasi atika halupango na ite comme le pango ezaki 3 chambres salon et puis na moi chambre salon alongoli locataire wana akoti abando vivre sikona mbongo andako atie locataire andako munene yake na chambre salon mama nzuluki mwana na liboso aye poto ba delivaki ye aye poto pe aye kobala mbane ya bien baleki na ye mususu wana pe aye kobala jeune garçon na yezo beta basket na poto tema bon papa na bango banoyisa bango bi eza faute na nga so na banotika mama na bino te nga souffrir ka boite mama ye kobela ya kosakana te mobala libite akoya kukufa papa bana na liboso après akendaki osenga ba famille na ye balobi bakeyisa chauffeur okopesa biso mwana tokene na tribunal mama boyi mwana te abokolaki mwana okoki kozwa mwana modele wana te ya kobala mwana ya kosala bo jour papa bana na liboso tema alingaka mwasi na ye makasi malgré abali mwasi mosusu afandaki mingi penza afandaki mingi soki ye moko bandoloba soki asaki bêtise kolinga mwasi mobali ya mwana na ye te alingaka na récupérer abi mpona benganaki ye te ye moko akakayebisakaki ntango omoni ke mama komi na suka ati ye mpe atindi na Canada amoni mpenza na malade ntango ka bayi kotikele mwana asaleli ka makambo mama nake na Canada ye moko mpenza abeti lisolo abiboyebisa la mama kimia abeta lisolo po aza camarade ya camarade nanga je babete linga lisolo babimela mama beta lisolo yango na beti lisolo vraiment ya pasi mingi kozana na vie ya koloba na kovange on se venge pas nzambe nde avangeaka soki nzambe avange yo okozala na victoire moko ya kitoko soki nzambe avange mpona yo victoire na yo okozala kitoko mais soki yo mpongo kozoluka vengeance ya makasi okosuka lokola mama wana lelo oyo akoma koteya délivrance elikaki ya makasi nzoka chauffeur azwelaki epekisi nde yango ebebisaki akomi ndenge wana no vraiment tokebaka na mibali oyo tolingaka wana ndako ya libala mobali mosusu akomi koya koluka kopesa occasion kolosolisa ata 2-3 fois évite le po mibali soki oyebisi na femme marie ebongo kosala nini eske akoyeba oevite ye parce que soki ozoevite ye te opesa occasion je m'excuse opesa occasion aya kosala n'importe quoi koya kozwela okisi oyo kosuka lokola mama oyo yango nazopesa bafemme marie conseil vraiment bo éviter mobali azosala okour soki omonika boye éviter même bonjour pamba kolingaka opesa te po monde c'est baby monde surtout soki oza na mobali aza na mbongo yo ozomona aza na pasi akolinga adétruire yo obanda kopesa ye mbongo mpo ye asala vie na ye mpe asala nini yango mama nazoloba vraiment boprie makasi mpona ye bana na ye bazongela ye mwana na liboso alinga ata kosentir ye te alobi kozala ata kokwa bana na ngai te oyo ya mibale moto abanolinga ye bo par hasard ozaki me ayebisa ye alobi okoki jamais kosaproche na biso même na mibali na biso ata komi koprie vengeance na yo toyebi te soki ekosuka epa nani
okoya ko se venger oboma biso même les cadets na ye que papa wana magabe ta basket albi jipete de mais kokanisa te kinga na koya kokuma pembeni na yo oza mama malamu mpona biso te oyede biso kobima na mokili mais tu n'es pas une bonne mère mama wana nde azopesa conseil bon conseil na ye eza bien mais yo mpe mama ata vengeance yango okobomela ye kaka olobi biso okoteli ye makambo pambali baboyo il faut nde obima na ye obota na ye bisimbana ezaki punition nzambe apesaka opinition mpo oyeba oyo ozosala eza malamu te mbeto olalaka na mobali na yo omema mobali mosusu mpe bozosala